Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patrik mbuya patrik mbuya patrik mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Nga nga nakolinga te. Mpo nini boye? Tianga nano. Nga na babongo te mpo nini? Boni boye? Ndako komi ndako komi lokola komi komi lokola nini depo na bino? Oh. Boni boye? Obande makambo na omona o neti ba jeune nzoka ekomi ya Nalingi te. Nalingi te. Nalingi sasa na oteli bintu koluka mbongo na koluka mbongo famille na ote. Naboyi. Ngai naboyi. Moto abandaka kopesa nga makasi kebengisa bango baya mpe koluka na Kinshasa ezalaki banani? Mais baza bakoli baluka ndenge na bango. Bakokana papa na ngai. Ngai na bana kolesa bango ti bakokufa. Na nini? Tu as compris ni mama? Te, nga naza mona liboso bandeko na ngai na Kinshasa toza na bato mosusu te. Donc baza na bato mosusu te, kaka ngai. Bakovanda kala. Jolisa bango baboti na bango. Eh, nazongisa bango te, nazongisa bango te. Ndako ya yo. Ndako ya yo. Oh. Yo futa ndako. Yango mwa kolesa oyo ya pasi mwa kolesa. Ya delestage. Yango mwa kolesa. Mwana yo alesaka bato na ndako oyo. Kokoma na baparent te oyebi nga oyebi nga oyebi nga yo nazamusa sero wana zamusa yo nazamusa yo saka na ngai yo saka na ngai sika saka na ngai liendo natindiko kuna yo kotelema sia baza esika kokende te bavanda na ndako tokotala bavanda na ndako toliaka yo mobali nakomi mwasi okola nini nakotika moto kaka moto moko moto yanga na biso yo tika papa moto akokanga mpe miso aza te a bokilo aza te nayebisi yo eza libala na biso ya bangala ezalaka ndenge wana nakufa soni nakufa soni eza mbali ya bango mbala oso omona ndenge omona yango omona ndenge mosusu bana mike lokola bapatrik ya mbula bakofana basala botota na bango baonora bengwesi ya vice président national akokolo bana na kaka ndako na ye bango yo moto bakofana bisika bango te napesi yo message soki balongwaka te nalaki yo sharufa okomona motaka na ngai ya mabe mpena nkpata taluti nayebisi yo nayebisi yo bongo bana mike baza bakabwisisa mina mbako bakosukaka bato bana mike basaki koyina babubolana na bango te bana bakosuka baboyoyo te bango bazwi chance na bango bango mpe un jour yosaka na ngai sika olingi na papanza yango nakufa saka na ngai sika nakopanda yango na ngai na yo tozanga yango ma na yo nzambe na ngai moto abeti ti ba 45 ans na Kinshasa kaka na coupe donc achangeaka te owuta kuna na bazokoso na lipinza oyebi ata nde balataka pantalon te okweya wala nini atika mama nakufi nzambe likambo nini koliyaka likambo nini nasali yo nini boli mosoba boye ko Babima te. Mama, tiens le téléphone on a longola nana. Moi téléphone boti ba vibrer. Non que sonner te, ata téléphone moi ko sonner te. Bino ba vibrer. Tiens. Bon. Nabandi te moto moko awa aza mwana moke azali awa te. Bino tu boyebi mibali ndenge bovandi awa. Boza mibali balingaka bino. Boyalaka na ba hotel. Boyalaka na bakuzu, boyalaka na baflamingo. Bolia moko te ete akolakisa moto te, ngai babenga ngai nano na nzela te aza te. Mpe moto azali mobali na bino aza te. Mpe moto moko te aza awa alongola zemi te, bino tolongaka zemi. Nasilelaka bino mpo sanjo elekaki no namonaki yo te. Nasilelaki yo, kanga mbanga na yo. Yo, sasa mibale na komona yo te, okolingana te. Ni okusuma eloko moko to botia na komona yango te. Soki otangi na zemi. Yo, olali mokolo wana ofunga makolo koya mwana moko ya moke na bita tala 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 mwana oyo. Nabangi. Oza mikolo. Sika na ndako na ngai nini? Tala baasi na bino. 38 ans, 32 ans, 38 ans, 27 ans. Boza bana mike? Surtout yo. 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 Mibali batemaka bino liboso lopango awa. Baza na bandako te. Nanga bovandi awa. Ngai na boyi na ndako na ngai. Ngai na boyi na lopango na ngai. Nayebisi bino. Soki mbala nsima namoni te nakuti bino kaka awa bokozonga mabe. Bana mike bakosunga bandeko na bango baza mibali na bango bongo bino. Bongo bino. Problème nini? Hein? Boni bakumisa bino? Yanza. Boni boy. Eh, papa. Oh. nayebisaki yo tika nga mona silala na bandeko na nga problème nini baza mpe na ngai nakolobela bango te olobela bango olobela bango nini eh? olobela bango nini soki te soki mbala soki na oh. soki bana balongba te eh, tika bango baza charge na nga problème na yo nini finalement eza nini kanga na makolo kanga na makolo na omoni boye oyoka soni te liboso ya bana bota ngai boye nakotikala boye nafandaka boye bana na yo te bana bana oh bana oyo bana sia oyo bana oh balelaka balelaka balesaka bino bana sia olobi sia bana bana meka na bango oyo bana sia o bato meka te ata ye moko mokolo mosusu meka na nini okoyeba oh baoyo po boyebi te wa pasi meka pende oyoka mpena somo mokili obaye mokili nde yo so omeka wa nani Ah, yo soni mpenza otikaka mokolo ezali ngai mokolo ezali ngai nakokende mosika te osala nde nini osala nini ah. eloko na ngai to eloko moko to sala oyebi ya mo bino mo mpe bofingisa nga bofingisa nga mpenza kotala bino te kotala bino ndenge bozaleli nandima ete boza bayuma boye te nazoloba mpo na ye te Mais boza basi kitoko ti. Hein? Ti bozo bima bozo bima te. Hein? Bozo bima te na ndako ke mobali pe azweli bino ndako pe azwi bino en charge. Ti ezosala meme no te nazokamwa neti yo boye tala na ofandi kuya otengama mpo na kati ayo ezokoka lisusu te te conscience na bino mpe ifo esalaka conscience na bino esala te mpo ya nini boki bosambwisa nga mpo ya nini nalongolaki bino kuna na mbandaka nayaki na bino awa mpo botya olongola te zela na moto na bongo te ya faru yo olongola biso bana mikie eh. biso tobénéficie na éducation na yo ya faru yo ovanda ndako éducation nga napesa bino ya kokenda olali 2 jours 3 jours libanda apres yo ozongo yo olela église nani église na mibali te yo nini na mibali te nga nakenda prière kanda otandi yango ya milangi ndenge wana nazanga na mobali te nzoto nzoto bino tolanda mama ngi komona bakareso lokola babwato ya avoka te moto moko ya nini boye nzoto moto moko kasi monana ngai namonaka yango makambo mosusu ayeba kotunela yango liputa likolo kiso basasi bakaleso moto moko caleçon boye boye soutien soutien moto moko awa soutien eloko soutien eloko stade mati soutien oyebani nayebi moto telinge te na mwasi ngai naza nayebi te yaye kasi boye moto moko boye boye soki nakozaka problème nini yango omoni kekaleso wana nakotia ngo na mbete lokola dra ah tire na kwe Yaka kokima te kokima te Nayoki tango ogangi na mongongo makasi, ozalaki na posa lisungi. JM Trans Solution ezali mpo na bino. Canada mobimba, Montréal, Ottawa, Québec, ebandeli ti suka ya Canada. JM Trans atieli bino cadeau ya ofele otie deux cartons ya 50-50 kilo abakiseli yo carton moko ya ofele otie 3 cartons ya 50-50 kilo abakiseli yo 2 cartons ya ofele mpo na JM 30 solution apesi bino ya ofele le gouverneur du Canada Big Jim wumela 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 na yo e. Eloko etikali kutu kaka JM Trans Solution ezwela bino bakoli de Paladiso ti awa na se ya mokili. Obenga bango bayaka kotika ntina ndako oyo babengi na lopoto livraison à domicile. Oh, mwana na moto asepeli asepeli JM Trans Solution ezali mpo na bino bato nyonso. Osali réunion eza papa osala mabe papa ozosala mabe basala bandeko mama kofinga bamama leki basous-vêtement minene basoutien mia c'est pas bien papa sika bino bosepela non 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 mokolo na naluki te namonaki toyebi nasepaki na nini bokoka ngo obi te mokolo nalukaki te ezali te nasepaki na nini nasepaki na kaso ya stefi zela nga mpe namonango oyebi na boyeba alaba mwa rouge ebunga nakei obata ye etonga chemise na tala sikoyo bato abolinga ndima yango bato bakobenga tala moto oko honorable Pablo Ngwesho ya okatanga vice président provincial abelanga liyanza boni kunga papa ndako etonda ngai awa yamona ya fifi bolili te bolili tala tala bolili bolili akuwa na bana na ye kitoko okomona bato okoa Sandra Litulia okomona bana badudu bolalo bakosunga ndongo bango pesa mama respect na miso bandeko tala motu ka beti ya se biso tala beti ya se bana bademasi mpe mama boyokana namoni Lianza alembi ngai. Oui, alembi ngai mpo akomi kotia bandeko na nga mal à l'aise na ndako oyo. Nandimaki te keka yo moto okose comporte ndenge wana, mais problème eza te, aza kaka mobali. Naboyi te okoma mal à l'aise na kati ya ndako oyo. Lokola eza ndenge wana, ye aza mposa bandeko na nga nde bakende. Namoni ngai na bandeko na nga tozonga biso pa mama. Mama, totika bakanso minene. Mama biso. Mama soutien Malek Jocelyn, kalaso Malek Stefi. Lianza, okoregretter ngai. Mama na biso akufi te. Charufa. Mama na biso akufi te. Tozomona biso alema biso mpe te. Olobi na ngai nini? Soki yo yaka kobala nga te, nde nakotaka na ndako na yo te, nde bandeko na nga mpe base retrouvaka na ndako no te. Lokwa yo bimi irresponsable, olembi biso, problème eza te. Ole bango bakee bango. Nalembi nde bato ya makolo lokola minene lokola bapasi. Problème eza te, nayebi wana ozobwakela Aminata. Problème eza te, ngai na bango tokepa mama na biso. Lokolo oui, mais wapi libala? Saloko zabi aya bala. Soki ekomi likambo ya kojonga. Nazongi na ngai epa na biso, nake epa mama na biso. Oui, mama na biso akufa te, akonyokola nga te, akonyokola nga. Mama na nga akufa te. Liyanza, oyebi ye, elombe ya mwasi. Lokola ekomi likambo ya kojonga epa bamama, ngai mpe nazonga mpa mama na ngai Masopa. Nakota boto na ngai libinza basoko basoko timi mpo mama na ngai Masoko. Mama na ngai aza vie, akufi te, nazonga mpa na ye. Papa. Lokola ekomi likambo ya kojonga mpa bamama, ngai libinza libinza ti ba mama na ngai Masoko mpa nazonga na ngai. Sikoyo ntango yo ozoloba ndenge wana, okamba mpe mutu no ezosala bien. Ya yo esali. Te, yo ntango ozoloba ndenge ebongo bana na yo sikoyo. Bongo ngai mama na bango bazonga mama na bango, bakende mama na bango, nazonga mama na ngai te, nazonga mama na ngai te, bazonga mpe mama na bango. Papa na mama nga mpe na mama. Nomba. Kosaka na nga te ya biso. Lokola ekomi moto ya moto azofa parane, papa azonga se bango. Yo mpo ozonga nga na azonga papa mama so na abota bana mpe bazonga chez mama biso tokispe papa biso ozonga pa bamama biso pa mama ya biso biso totoki pa mama omama boluki bana baza ya yo bana baza ya yo bana bana mama kenana bana sia papa tikala te yo sikoyo nalobi nalobi boye asimeki yo oke mama ya bino biso toke mama ya biso bango baye sikoyo ndako etikali epa nani ndako bon ngai nake na ngai ngai nake yo moboti ya ndenge nini yo moboti ya ndenge nini okotika bana ntina nini yo okei epa baboti na yo bango bakokende epai ya nani tala atuni nga lisusu motuna ya mbindo nalingi rupture te yo na mwasi na yo bozala esika moko esika nyonso mabe ezangaka te esengeli na bato nyonso bazala na bokeseni ya makanisi kasi bazala esika moko otaki boye tia boye otaki tia otaki yango elakisaki bokeseni monene ya caleçon ya bana bavanda na bango monene osuki awa monene monene oyo monene ya bana bakovanda bango caleçon ya bokoni nango caleçon boye yo koboya bana na yo likolo ya kaputula na bango ngai naboya yango mpo mate komolukilanga problème te tika yo ozali moboti esengeli na okovanda na bango yo kuna ozalako ozanga no mama ozala na mama te tata na kuna ozala kuna soka batata tala koloba na tata te po tata nde ekopesa bino tata te tata te navandaki mosika nayoki esali mpasi na ye bino bolingi koloba na tata ti na nini aba nafinga no tata no mama no azala tala bobebiselanga mokolo te soki bokomi koloba na tata kima na obana na yo mpo ngai bomoni nasali mabe kasi ye moni ngai nasali ngai nafingi yo ngai nafingi yo ngai nafingi yo tata na yo nyama oki yango papa moto yo opekisi ozofinga ye fingi yo Mobikisi pardon. Olobi na tata na nga ntina nini? Mobikisi pardon. Tata moto apesi yo toli. Nafingi ye. Tata moto apesi yo toli. Nga nafingi ye. Eh, tata na yo nafingi ye. Okanisi nini? Nga nafingi ye. Lokola boyebi nalingaka te na tata bino nyonso bokoma kaka. Tata na yo akosala nini? Tata na nafingi ye. Tata sala nini? Tata na yo. Tata sali nini? Nafingi ye. Aye, tata sali nini? Mama, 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 Tata sali nga nafingi mama na bango. Motema na ngai etutisami. Nafingi ye. Te, tata te. Mobikisi pardon. Tata te na boyi. Tata na yo. Maman moi makambo oluki. Tata na yo. Edemeki. Tata na yo. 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 Mobikisi. Boluki makambo nyonso ekoma boye boluki Ndango ya yo ya bango mbala ozo komona ndenge omona yango omona ndenge mosusu omona yango na molili to omona na polesi wana somo liaza nayalobi napesi message yo loba na bango soki olobi na bango te nga moko mona koloba na bango nde tabla ya vraimen ofandisi bango pourtant mwasi apekisaki yo mais ofandisi bango quand même abima te eza problème nini Ngana te ni okosomba eloko moko to botia na nango te soki otangi na zemi yo layele mokolo wana ofungoli makolo boye nakotala oyo moto andenge nini. Yo amena tati kosekisa nga. 3 2 1 0 action. Mbe nakotemaka bino liboso. Nzapa. Bakaleso lokola babwato ya avocat te, bakaso minene lokola basi lokola bapasuka. Aye bandela, aye bandela, bato baseki. Moto moko kaleso boye boye, soutien, tala lokola publicité de madine, soutien. Ezisaka nini? Soutien ye. Soki Ezaka problème nini yango? Omoni kaleso wana, nakotia wana mbete lokola dra tire na kwe. Papa na Sikoyo nini? Josioni. Le roi style de Manti. Boluki makambo nyonso ekoma boye, boluki yango. Oh, oh, monsieur, monsieur. Na tata te. Na tata te. Nde tokomi kuna. Bobiki, sika bono continue. Tata na ye. Quand je suis à bout des souffles, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne.